Hello les belles dames, là naza na inbox na mariage tozokende na bino e liputa na nga nasombaki ya super, ya grand super eyaki e nasepelaki vraiment na couleur nango. Couleur nango ezalaki vraiment kitoko mpona batango toza nango ya moi. Mpe eloko esepelisi nga lisusu, ezalaki vraiment pepele, qualité nango rien à dire. Donc nga na liputa na nga nasombaki kaka oyo ezali DR, je pense que DR eza kaka liputa moko. Là nakomema bino tokende sikoyo pa tailleur. Hello les belles dames, j'espère que boza bien. Nga mpe naza bien par la grâce de Dieu. Lelo vraiment na UK weather eza kitoko, comme bozomona, climat eza vraiment kitoko. Lelo toza vendredi le 3, elobi le 4 na mariage noke mpe na bino. Mais là mpona sikoyo tokende chez yo oyo kosala suki. Ok, mopepe sikoyo, mais mopepe yango esala bien parce que moto eza, toza na 27 degré lelo, mais mopepe oyo esala kitoko. Anyway, namema bino d'abord chez yo. Ok, let's go. Robe nanga eza robe ya nayebi soki kombo mpesa somba robe nanga te, no. Bon, yeah, but anyway, we talk later, bisous. Ok ma belle, là nazwi train ememanga sikoyo na Tottenham, nakende chez yo. Train oyo na kati kitoko, batie esi eza vraiment malili ya bien. Wana nakendaki chez oyo, nasali suki. Après wana nazozwa metro mpo nakende sikoyo epa tailleur na nga mpona na liputa na nga RDG elekaki. Donc lobi nango naza na feti e naki epa tailleur kozwa liputa oyo asalaki nga suki na nga mikuse. Nazalaki vraiment na temps kofilmer bino te, donc voilà, bokomona yango bientôt. Ela nakomi pa tailleur. Tailleur na nga ezalaka nde oyebika maputa mosalaka, soki omeki ekangi, faut fongola et tout. E modèle na nga nayesaki tailleur atongela nga jupe comme nalakisi bino na image. Ok, donc voilà, wana tailleur na nga azotongela nga liputa comme bomoni. Ngai moko namona, ngai moko namona, ngai moko namona makambo Yesu asali. Hello les belles dames, ça va? Vous allez bien? Nga mpe naza bien par la grâce de Dieu. Donc alobi nakendaki kosala suki, nasilisi, nake pa tailleur. Ela elamba nange esilaki, natongaki jupe ko nasani okende libala Edwige. Donc voilà, tokoki kosepelisa moninga babiki, moninga abali, sepela. Ok, donc là suki na nga, moto asali nga perruque na nga oyo bozomona comme ça ezali 100% brésilienne. Moto asali nga yango ezali Yoyo, eza ba couleur ya sika ekoti chez Yoyo. Donc nalobaki beta tour, so osepeli nango, beta tour chez Yoyo. Eza vrai, ekoti même pas tsu bando, ekoti kaka bando moko, mais eza tellement pepele na ntango toza nango na bamoi comme ça, bokosepela nango, bokozala te si te. So oza moto olingaka bacol te, nde toza na bata bamoi bacol ero na bamoi ya ba 20, 27, 28, ba 30, 35 boye. Pardon, na okoka te. Ba eni balobi dame, tokende bino mariage, bomona outfit nanga soki nabimi. Donc nana Ems, babe, say hello. Hello, You hello, okay? Hello. Très bien, toi? Yeah, I'm okay. I'm just Nalingi tired. suki no makasi. Oh, thank you. Bimisi elongi. Mimi c'est elongi, hein? Visage. Beau travail visage, le visage. C'est ça. Moi aussi, j'aime bien ce qui est mikuse. Oui, déjà, nga ce qui est mikuse. J'aime bien ce qui est mikuse. Et là, I really like it. Et nous, les belles dames, naloba mingi te. Wana, let's go. Bobakela roso mpe liputa nanga, liputa nanga ngo oyo. E lelo tobwaka lelo Edwige na biso na basuper, bagrand super. Lelo tobwaka na bagrand super. Ok, oyo yanga natongisi yango jupe comme bozomona e nalati top nanga comme ça. Donc vraiment simple, I like it. Anyway, let's go. Ngai moko nayebi, ngai moko nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu esalelanga. Ok ma belle, là nalakisa bino outfit na nga nakomi na mariage, 19 heures déjà, et I hope que bamarié no bakoti te. Mais outfit na nga c'est comme ça. Là nalati grande super, super wax comme bozomona, original vraiment. Donc là balati so ba original super, pas de fake, hein. Et top na nga eza top ya Asos. Donc sac na nga kaka boyebi yango, eza sac na nga ya Versace, sapato na nga ya Versace et eloko ya toyi na nga ya Valentino. Nkombo nango nini? Lunette na ngai eza ya H&M, suki na ngai eza suki ya Yoyo, comme bozomona ba new collection ekoti chez Yoyo. Donc voilà, look na biso c'est comme ça. Omoni okoma. Peace. Donc voilà, là tokomi na feti, tant tokomi kinzonzi nanu esilaki te. Donc Edouche banda osala déjà kinzonzi, ekomi presque na suka, babimisi mwasi wana bazalaki famille ezalaki na kati ya salle, so biso ba invité moyen tokota na kati ya salle ezalaki te, ezalaki déjà vers 19h30 comme ça et tovandi libanda. Mais salle yango ezalaki bien parce que ezalaki na jardin libanda, donc mwa mopepe parce que moto, eh mikolo nayoki moto elekaki. Donc tovandi libanda, libanda ezalaki vraiment kitoko, mopepe ya bien, jardin monene, tozela kaka kinzonzi esila, après na tobanda kosepela kaka ndenge ezalaka ke moninga abali, sepela tofesi félicitation na Edwige, félicitation na ba marié, Nzambe apambola libala na bino, bobota bana basi, bana mibali, donc baposa mitema na bino ekokisama. Après quelque temps, kinzonzi esilaki, tokoti na kati ya salle comme bomoni, et donc voilà, salle ezalaki bien décorée, vraiment simple comme bozomona wana, bato bazalaki mingi te, donc voilà, okozala un mo bato mosusu bazalaki libanda, bato mosusu bazalaki na kati. Ok, tobondeli Nkolo mokonzi na bikamwa Nzambe malamu. Merci encore. Donc comme bomoni wana ba marie bafungoli piste et tozalaki mpe na Christelle mama Lailai na papa Limo mpe azalaki na biso, donc ye moto azalaki MC na fete wana, donc eleki vraiment très bien komona Edwige comme ça azalaki vraiment happy, omonaki ye aponi molongani na ye quoi. Donc voilà, la biso mpe tozalaki na biso wana sentiment kaka ya libala, nde nalingaka fete ya libala eh. Fete ya libala nalinga yango makasi belle belle. Voilà, wana ba marie basali sikoyo deuxième entrée na bango avant kingwasuma ebanda, babimaki vraiment kitoko na batisi je pense babenga yango so mpe kuba e nasepelaki na tisi yango, ça fait vraiment joli, esalaki chic comme bozomona wana. Donc so bandaki kotia Edwige misu tika o azwi deja ya ye molongani e a rejoindre biso, donc akomi vraiment femme mariée, ok. Donc toyesi bango ba félicitations, bana bandaki kotala papa misu atika o papa akomi marie o, bisous. Video ezali video ya Shein ya komeka bilamba oyo batindeli biso tomeka yango, babi ke tokomi na ete donc tozoluka ba robe moko ya bien, ba top moko ya bien, ba jupe moko ya bien mpona kodondwa nango na 2026 ete oyo, pourquoi pas. Boyebi ke qualité ya Shein mpe ekoma kitoko, donc ça dépend seulement bisika nini oyo ozosombela, ok, parce que Shein eza na ba magasin ebele na kati ya Shein. Donc voilà ba lebel, donc tosenga Shein merci beaucoup na kosponsoriser video na biso oyo ya lelo. Look na nga liboso oyo naza nango ezali robe na nga oyo bozomona, boyebi vraiment ke nga alinga mingi robe ya pembe na ntango toza nango na temps ya na temps été moi comme ça, ba robe na biso ya ba détail comme ça, ça fait vraiment joli. Et ba robe ekomaka so expensive na ntango ya été, nayebi te pourquoi, mais j'aime bien ba robe comme ça na temps oyo toza nango comme ça ya moi, donc esalaka vraiment kitoko. Tie lipapa no moko ya se ya bien, sac no kitoko, lunette no ya bien. Et robe na biso batieli biso yango doublure, mais doublure na biso eza mini doublure, eza doublure ya molai te, la nasepeli nango mpe. Et robe na biso eza na ba détail wana bozomona, vraiment joli, que j'aime bien, vraiment joli. mobali de esali ke ezwi yo nzoto kota liboso e kota se epanzani. E nasepeli na coupe nango ndenge epanzani, esali vraiment joli. J'aime vraiment, c'est vraiment respect. Robe moko vraiment respect. Nalati robe na nga oyo na taille M e taille M ekoki nga, mais moto akanga etira ntina nsima aza te, mais ekoki nga, evandi nga vraiment très bien. Nayebi ke L eyaki ezala nga monene, peut-être kota likolo, mais sinon te nakolata robe oyo. Eza robe moko vraiment très bien. Na batango tozokende yango, okokende yango église, okokende yango restaurant, okokende yango vacances. Eza vraiment robe moko vraiment kitoko. Sur 10 na opesa robe oyo 8. I love. Même qualité nango eza kitoko, badetail nango nde batongeli yango, rien à dire. E nsima na biso, c'est comme ça, bale belles dames. Voilà, comme bozomona, naza na chasse na ngai esi, eza chasse ya Shein. Biloko oyo nazwaki, tokofongola na kati, totala biloko nini oyo eza na kati ya chasse na biso. Na chasse na biso awa, toza na taille L, toza na taille L. Nazwaki ensemble, ça vient comme ça, mais namoni yango ke eza kilo mpona ntango tokomi nango na ba 35 degré oyo. Eza vraiment kilo, mais eza bien. So olati wana, so neti toza na ba 25 23, ekozala kitoko. Mais top na biso, ça vient comme ça. E boyebi ke tissu oyo ezongaka toujours na été, donc batissu na biso comme ça ya badetail comme ça ezongaka été nyonso tout. Batissu oyo ezangaka te. E eza mpe na oyo ezali culotte nango. Ouais, eza culotte, donc ça vient comme ça, mini culotte na nkombo. Ozomona badetail nango ya tissu, vraiment joli. Regardez moi ça, batongi yango vraiment kitoko, donc rien à dire. Nameka, après nazongela bino. E na loketo eza na élastique. Tomeka la, nameki ensemble na biso, rien à dire, rien à dire, les belles dames. Regardez-moi ça là, c'est très joli. Donc ensemble oyo, même oza monene, même oza mokie, même oza molai, même oza mokuse, ensemble oyo ekosala chic, ekosala kitoko. Okolata yango na talon, okolata yango na vacances na lipapa moko ya bien, saki moko ya kitoko. Donc okolata même na basket, okolata même na baballerine wana ya se wana, ekosala vraiment kitoko. E modèle batongeli culotte na biso, eza teke culotte ekangi nzoto. Nasepeli na coupe ya culotte oyo, eza mokuse, mais ça fait pas que eza envergure te, esala kitoko parce que eza ya kopanzana. Omoni, I love it là vraiment. Bokomona nga nango, oui, nakolata yango. Comme nalobi ke soki na batemps oyo moi eza makasi, okokoka te. Eza bien, eza kilo te. Ok, comme bozomona, eza bamadodo wana, badetail yango, c'est très joli que j'aime. Ota na kitalatala, bale belle dame, I love it là vraiment. Sur 10, napesi yango 10 sur 10, bale belle dame. Oui, nakokosa bino te. Même qualité nango, soki kaka tolongoli oyo eza na compagnie ya oyo eza na Shein, mais eza na boutique ya Miss Garden. Boyebi ke Miss Garden, biloko wana ezalaka vraiment kitoko. So balongoli kaka kombo Miss Garden, batia yango bakombo mosusu ya Zara, ya nini, bokondima yango eza vraiment joli. Donc nabake soki na batango toza na ba 26 degré, 25 degré, 24 degré, oui, lata yango wana, ozala quand même à l'aise. Mais so tomati, tokomi na ba 30 31, nabake non, okotoka parce que ekozala chaud. Mais sunu te, j'aime vraiment, rien à dire. Evandi biso kitoko e nasepeli na soki na taille L. Koma culotte nango eza élastique, evandi nga bien. Eza mo monene mokie, mais c'est pas grave, bale belle. Donc là, ton cas comme ça is really nice, evandi très bien. I love it, rien à dire. E nsima na biso, yes, I like it. This is nice, c'est joli, c'est très joli, c'est propre. I like it, c'est joli. Eza sexy, mais en même temps obombi nzoto, mais ezosala mpe sexy. E maboko na biso, omoniki eza trop, okoki même komatisa maboko no comme ça soki olingi ke okomisa maboko no mikuse, parce que batieli biso élastique wana na se ya maboko. Donc okomatisa yango comme ça soki olingi okomisa yango mokuse na temps oyo toza. E culotte na biso, botunanga ni, bale belle dame, eza na poche. Bale belle dame, culotte oyo eza na poche mpe eza na doublure. Comme ozomona, oza vraiment bien protégé na. I love it, bale belle dame, rien à dire. Bomoni yango koma na bandako comme ngai na bi sur 10, napesi ensemble oyo 10 sur 10 na qualité na nde basali yango. I love it. E tissu oyo ezalaka tissu moko vraiment kitoko na été. Eza batissu moko ezalaka magasin nyonso tout, vraiment kitoko. E nalinga batissu oyo mingi na ntango towana yango ya moi comme ça. J'aime bien, c'est vraiment joli. Eloko mosusu oyo kolanda biso, tokotala soki eza nini. Awa naza na oyo eza na taille nini? Eza na taille M. Eza top. Top na biso eza batop oyo emonisaka nzoto, bale belle dame. Oui, nayebi te koma. You know what, belle dame, nameka nameka na culotte oyo naza nango. Namekeli bino top na biso. Top na biso eza mwa compliqué. Non, batop oyo eza mieux, eza très bien ya kosalela yango. So eza kozokende vacance, ok, so oza na vacance moko, top oyo eza vraiment kitoko. So olingaka sexy na bakitop oyo eza kitoko, eza pas pour tout le monde. So nakoloba bongo, mais nasepelaki nango na modo e ntango eye nkingo nango ezovanda nde na modo evandaki te. Ezalaki mwa oyo ezalaki ebele, evandaki comme ça, ezalaki ebele, oyo ezalaki ebele, mais mpa na yango ezobaluka baluka. Mais sunu te, tissu nango eza kitoko, tissu nango eza sexy. Okolata yango na body suit na kati bi, okolata yango na crop top ndenge alati yango na crop top comme ça. Nayebi te bongo pembe na caméra bomona yango bien. Donc okolata yango na crop top comme ça, eza na couleur ya cream e nasepeli na tissu nango. Tissu nango eza vraiment soft, eza kitoko. Semaki eza maboko milai na temps oyo toamoi makasi na okoka te, mais so moi eza na pokwa na kozala yango, parce que na pokwa ezala nango mwa chill, na kolata yango. Mais soni te, même na culotte na biso comme ça fait joli. Nasepeli nango. Bomoni yango koma eza eloko moko comme nalobi ke pas vraiment pour tout le monde. Eza eloko moko mpe okolata yango so préféré te kolata yango comme ça bisika ovandi, okokende yango même restaurant, eza kitoko. So otie crop top, eza bien. Nsima na biso, c'est comme ça. Eloko mosusu ekolanda biso eza na taille M. Oyo nazwaki eza singlet. Boyebiki na batango toza nango ya moi. Nasepelaki na singlet oyo, eza vraiment singlet moko ya simple. Nasepelaki batiaki yango bastar wana na liboso. Anyway, nameka yango, après nazongela bino. Ok, tomeka. Voilà, ma belle, là nameki oyo ezali singlet na biso. Singlet na biso, c'est comme ça. Comme c'est vraiment simple, singlet eza vraiment simple, mais nasepelaki nango nde batieli biso badetail wana likolo, esali yango mwa unique. Mais c'est simple, singlet e evandi nga très bien na taille M. Ezobendana ti sinon mpe ezobendana makasi na taille M, evandi bien, rien à dire. Singlet simple, okolata même comme ça na vacances, culotte na comme ça. So ngolata na top te, okolata na singlet comme ça, esali mpe kitoko na singlet. Bomoni yango koma culotte na biso, batongi yango vraiment kitoko. Eza culotte ya mokuse, mais nde batongeli biso yango eza impoli te, ok, po bato mosusu ezalaka vraiment eza mokuse comme ça, okoka même pas kolata yango. Mais ça vraiment, kolata yango avec différents tops et ezosala aussi joli que j'aime. Même top yango ya likolo ya culotte oyo, okolata yango avec différents pantalons et ekosala aussi joli. Et eloko nasepeli nango, même ozala monene, ozala mokie, top oyo, culotte oyo, pardon, ekosimba parce que eza forme nango, eza baforme oyo epanzana comme ça. Donc voilà, et nsima singlet na biso, c'est comme ça, vraiment simple comme bomoni wana. Nazwaki oyo ezali top oyo eza na size moko, eza top moko namonaki naza ide ndenge ya kolatela yango. Donc okolata yango na skati e likolo tie chemise likolo. Eloko moko soki ozobima na soir, esalaka différent. Nalakisa bino yango ndenge ezali. Eza eloko moko okolati yango seulement comme ça, comme ozomona nga sikoyo nabiki na kotia soutien na kati e natia yango pas avec singlet comme ça e natia yango e nazwi chemise, natie likolo. So oza kozobima lola papa, oza na vacance, omosala mwa look moko ya kitoko. Je trouve que eza sexy, eza joli. Nayebi te bomoni yango koma eza accessoire moko comme ça, olata seulement comme ça, comme bozomona eza na basinga wana et tout. C'est vraiment simple. E na nsima nango eza mpe na singa wana oyo ekangi biso. Donc mpona olata yango sans eloko, okoka te, parce que nzoto nyonso ezali libanda. Comme wana nalobi kena na idée ndenge ya kolatela yango, yango nazwaki. Donc voilà, okoti yango mpe likolo ya singlet comme ça. Je trouve que eza mpe différent. Natala na miroir likolo, pas avec ce singlet comme ça, mais basinglet moko eza basinga mike. Je pense que esala joli. Singlet moko ya couleur ya noir e ozwi, otia yango ya pleine, otia yango mpona esala lokola mwa accessoire moko likolo, ekosala mpe kitoko. Donc voilà, c'est comme ça. Naye pembeni, bomona ndenge eza, esali biso comme ça, comme bozomona. J'aime, c'est différent. Eloko mosusu oyo ekolanda biso, oyo toza na oyo ezali taille M. Je pense que eza robe. Oui, je pense que c'est robe. Robe na biso, eloko esepelisi nga eza couleur. Nasepelaki na couleur nango. Couleur nango eza joli na batango oyo toza nango comme ça. Olati mwa eloko na couleur mpe eza respect. Donc nomeka yango na nzoto e tomona ndenge okozala. Ok, tomeka robe na biso. Robe na biso, c'est comme ça, c'est vraiment simple, robe vraiment simple mpe eza robe foulard. Tissu nango eza vraiment pepele, rien à dire, vraiment simple. E liboso nango eza respect, robe moko vraiment respect. Eza impoli te, ezwi biso nzoto, mais nzoto nyonso to eza na kati, eza na front te. Donc eya na doublure non, eya na doublure te, mais sunu te, eza vraiment kitoko, eza vraiment simple. E couleur nango eza couleur kitoko, eke mpe na poso na nga, eza mabe te mpona otala kitala babelle dame. Oui, eke na poso, eza couleur moko te mabe alaki na pembe. Bomona couleur nango nde ezali, couleur nango eza comme ça. C'est joli, j'aime, donc rien à dire. Et nalati yango na taille M, nakobaki nakozwa mpe na taille S so yanga ke ezwanga vraiment bien na nzoto mpo eza mwa monene. Donc taille S yango evandanga kitoko, mais je regrette pas, même taille M comme ça nakoki toujours kolata mpe naza à l'aise. Na temps oyo ekangi nzoto, eza teke serré makasi. Na ntango toza nango ya bamoi comme ça, c'est très joli. Et eza dos nu, nsima na biso mokongo eza libanda comme bozomona, mais c'est vraiment joli, j'aime bien. Voilà ma belle, biloko oyo nazalaki nango eza biloko oyo nalakisi bino. Donc j'espère que bosepeli nango. Nakotika balien nyonso tu ya biloko oyo nalakisi bino na se ya video. Donc voilà, eza kitoko na batango toza nango na basale comme ça, na babeta tour na Shein, okozala déçu te. Ngai nayaki kolakisa bino biloko oyo nazwaki e bato bakoprépare bavacances. Nayebi ke bokosepela te na mwa robe bien, mwa ensemble ya pembe, mwa robe ya pembe, nayebi te, mwa singlet, nayebi te. Donc beta tour, naloba mingi te. Balebele da mwana, zala abonné, aimé mpe partager. Bisous.